Nangolu pe na mawa na nzambe biso na tokutani lisusu. Esepelisaki nzambe yo zala wana nga pe na zala. To zala wana pour que émission na biso eyebana kosalema na ngolu pe na mawa na nzambe. Avant toute chose, bandeko na ngai, na simbami na molimo na nzambe pona koyebisa biso ke na prière na biso tobosana te kosoutenir papa na biso Kani. Nakanisi ke toyebi oyo ekomeli papa na biso, oyo ekomeli ndeko na biso, kulutu to pe leki na biso papa Kani, oyo azali moko ya basali na kati ya radio Pain du Soir. Toyoka ke chaque dimanche na culte dominical etosepelaka kolanda papa na biso. Libondeli na yo ekosale malamu esika zali na bana pe na libota mobimba. Oui, voilà, bien-aimés. Nous sommes là, bien-aimés, ndenge toyebi, tozokende, ndenge nzambe azomemela biso, ndenge nzambe alingeli biso, ndenge nzambe asepeli komona biso, pe koyoka bana na ye, bato na ye, na ngolu pe na mawa na ye. Tozali wana bien-aimé pona koyeba lisusu kopartage. Sima ya expression conjugale oyo tolobeli durant 1 mois. Tobandaki yango kutu 1 mois eza muke, tobandaki yango oui, tosali nango plus d'1 mois. Nzambe alingaki toyekola langage ya mwasi, langage ya couple, jeune fille na biso, jeune femme na biso, oyo azozela pe lobi na ye po ye pas s'engager dans le mariage. Lolenge nini langage ne sengeli kozalela. Lolenge nini comportement na ye esengeli kozalela. Lolenge nini façon na ye ya kozalela na baninga, ya kosalela nzambe esengeli kozalela. Nzambo ya za malamu. Yango nalobaka tango nyonso que Dieu est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité est éternelle. Parce qu'il est Dieu. Alingi mwasi, tope alingi moto en général. Pour commencer, Dieu n'a pas créé l'homme comme un animal, même pas comme un oiseau du ciel. Mais Dieu a créé l'homme à son image et à sa ressemblance. Quel amour, quelle bonté que Dieu a pour l'homme. Quel amour. Oh, si l'homme ne prend pas soin de ce que Dieu est pour lui, ça sera la catastrophe. Libondeli na nga na poko alelo ezali ke nzambe alola sunga moto. En général, pour à comprendre la personne du Créateur. Azanani, alingi nini, pe asepelaka na nini. Eza na motuya makasi. Parce que ceux qui moto akanisi biloko wana te, akotambola kiyendi, pe ekozala nango malamu te. Tango muto aza kiyendi, ça veut dire que muto azo miyeba te. Origine ne eza nini, auta wapi, aza wapi, azo kende wapi, pe objectif na ye na se na moya eza nini. Esengeli moto ayeba. Ce qui moto ayebi te, c'est vraiment pitoyable, bien-aimé. Et kozala pasi, pe kozala kolela mignoko. Et pourtant, le bon Dieu a créé l'homme à son image et à sa ressemblance. Verset na biso ya tous les jours na émission na biso. Parce que la femme, oyo azali kolo ya émission oyo, azali moto. C'est pourquoi tu répètes kango, Dieu a créé l'homme à son image et à sa ressemblance. Moi si amindima, moi ça yeba kaza moto,
aza nyama te, aza eloko te, aza mbisi ya mai te, azali ndeke na likolo te, aza insecte te, azali reptile te, aza nzete te, maza moto. Mwasi aza moto. C'est pourquoi Nzamba sepelaka que mwasi azala enseigné. Voilà, bien-aimés, c'est dans cet empressement poussé par le Saint-Esprit que lelo tolingi tolobela sur conscience éveillée. Ce qui totie l'article tolobi la conscience éveillée. Conscience ya nani ya mwasi. Mwasi azala ya kolamuka. Mwasi azala ya kolamuka. Parce que soki mwasi aza kolala akoyeba te nzamba lingi nini. Akoyeba te nini yango ezoleka na mokili, nini yango esengeli ya sala, lolenge nini asengeli na ye ko se comporter pona couple na ye, pona libala na ye, pona société oyo eyambi ye, quel que soit bisika ezwami biso dans le monde. Oh, gloire au Seigneur. Mwasi azala oyo alamuka. Kolamuka oyo ezali te ke mwasi akende kozala conforme na siècle présent. Non, non, non et non. Dieu ne nous appelle pas à être conforme au siècle présent. Mais nzamba lingi komona biso, nzamba lingi komona moto ya keli, nzamba lingi komona moto azala ya kolamuka. Ça veut dire que moto azala na conscience, conscience oyo sala. Et pour que conscience sala malamu, esengeli mwasi to moto azala conforme na maloba na Nzambe. Selon Jean chapitre nango 8 na verset nango 32, Bible zoloba na biso, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Dans d'autres versions balobi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Mate ya na biso ya affermissement, ya ebandeli. Na tango muto ayepa na Nzambe, to bandaka wana. Après le cure d'âme, to koti na affermissement pour que moto azala enseigner pe azwa connaissance. Ce qui moto azwi connaissance, avandisami na kati na bonzambe, e moto wana yende to bengi, moto ya na conscience éveillée. Parce que motona kotambola liso ki yendi te. Mako se conformer na loi ya Nzambe. La loi de Dieu n'est autre chose si ce n'est que la parole inspirée. La parole faite chair en la personne de Jésus-Christ, le roi de gloire. Le Dieu magnifique, le Fils de Dieu vivant, notre grand frère, Emmanuel est Dieu. Dieu en nous et avec nous. L'unique Fils de notre Père, oya yebi ba merveille nyonso yezo leka na likolo, oyo moto ya dana sena moya yebi te, mais Yesu elombe kati na bolingo na ye. Oh, alléluia. Yesu andimaki kotika gloire nyonso. Ya trône ya tata, pona kokita awa na se, koya ko réconcilier moto na Nzambe. Esika lisumu ese kotaki na bomo ya moto. Esika moto ayebaki lisusu te. Eloko nini ya sala pour que bolingo na Nzambe eyeba lisusu ko détecter ye. Pour que papa ayeba lisusu kondima ye kaza mwana ne ya mwasi tope ya mobali. Contact tope communion ezalaki déjà brisé à cause du péché. Ça veut dire qu'à cette époque-là, l'homme n'était pas encore éveillé. L'homme n'était pas encore enseigné. Mbeba ekotaki na mokili. Ememi kufa. Ekaboli lisumu ekaboli moto na Nzambe. Ememi kufa. Moto azoyeba lisu te. Moto alali pongi. Et akomi ko se contenter na oyo ya zali. Voilà pourquoi Nzamba yaki. Nzambe monene, en la personne de Jésus-Christ, le roi de gloire, ayena sena moyawa, là où il n'avait rien d'attirant,
Moto atala yebo yelo ba que ça c'est Dieu. Moto atala yebo yelo ba que ça c'est Emmanuel. Moto atala yelo ba que c'est l'unique fils de Dieu. Jésus-Christ n'avait rien d'attirant. La awana se Yesu Christ ayaki 100% moto pe 100% nzambe. Rien d'attirance. Na spirituel, il était Dieu. Et il est Dieu pour l'éternité. Mais ce que j'ai na physique na ye, ndenga botamaki awana se, na nzela ya mwasi, na kombo ya Marie, abotamaki ndengenga na yo, to botamaka. Il n'y avait pas quelque chose de différence pour le distinguer avec nous pour dire qu'il est Dieu. Yango kino lelo bien aimé, il y a des gens qui attendent l'arrivée du Messie. Il y a des gens qui l'ont vu, mais qui ne l'ont pas accepté. Babenga ye mwana ya Marina Joseph. Babenga ye mwana ya charpentier. Pour commencer, Jésus-Christ akineko botama, nandaku ya bibwele, nandaku ya banyama. Abotama kuna. Et loko nene ko tira attention pa na bato na mokili bandi makada nzambe. Mengana yo to botama na ba maternité. Peut-être mundele nda bodisaka mama oya bota yo. Etikali histoire. Kengai aide à coucher de ton médecin. Lek na bota kabana nangata la kamundele. Mais ce qui est important, c'est que ngana yo to botama na ba maternité. Mais tala humilité, simplicité ya Yesu, koya awana mokili, ayaki lokola meme, sans rien d'attirance. Pour motoandi makiaza mwana na nzambe, ce n'est pas donné à tout le monde. Yangwana ndekonanga ya mwasi, yoyo ndima ke Yesu aza nzambe, c'est une grâce. Une grâce, nous devons garder cette grâce. Nous devons protéger cette grâce. Nous devons bénir cette grâce. Parce que nous ne l'avons pas méritée. Nzamba salibiso ngolu, et nous croyons sans avoir vu de nos propres yeux mais par la foi, selon ce qui est dit dans la parole, qu'il est Dieu, que c'est un enfant de Dieu, le fils unique de notre Père, tozo de mamaloba wana pe tozo loba, oui pe amen. Conscience ya moi si ezala éveillé. Moi si alali mingi. Moi si alali mingi. Kobandana ba kokolo na biso dans les temps anciens. Moi ça zalaki malamu pour na ménage. Ce qui fait que ba maman na biso babalaka à l'âge na moins de 15 ans. Ba maman babota biso babalaka bongo. Moins de 15 ans, jeune fille à kelibala. Ba le biso ko tinde na classe et c'est une perte. Ah, okende ko sala nini? Ah, classe encore okende nango wapi? Malamu abala akende ko bota bana. Et comme la conscience de la femme dormait, la femme n'était pas encore réveillée, la femme n'était pas, oh, alléluia, voire même dans nos églises anciennes. Il y a d'autres églises qui jusqu'aujourd'hui, moi, ça, de la terre. Moi, ça, m'a poussé par le Saint-Esprit à formuler prière devant les hommes masculins. Il y a d'autres églises qui, jusqu'aujourd'hui, besoin de meloko wanate. Moi, c'est Vanda. Moi, c'est la nini, à Vanda. Et lorsque nous regardons ces églises, il y a aussi des femmes qui acceptent ça. Il y a aussi des hommes masculins qui acceptent ça. Ça veut dire que moi, si oyo tomo bali oyo, azana nuna se ya pongi, ya tango ya kala, le loto yebite le ki 40e génération, le loto zana 21e siècle. Mais il y a des églises oyo kino lelo, considération ya moi c'est zati. Parce que la moi si place te asale lanzambe. Non, moi ça va bien, pour ko tia entretien ya toilette.
Moi, ça bien, tango, église, ça la manifestation, il y a tellement à servir café, ce qui est allé, à ça la ce qui ndengeni. Te, moi, ça bien, pour la côtière entretien église. Moi, ça bien, pour la comme la pasteur, Bible, tango, à église. Non, maman. Ce qui moi, ça éveillé, enseignement nyonso Bible ezoloba ekoleka ye kaka wa. Lelo tozolobela sur la conscience éveillée. Tozomona même na tango ya mosusu pe mosusu sima ya ba mama na biso. Il y a eu tant de générations avant biso tozala. Il y a même des mamans, yemoko akeli bala, trop jeune, pour balobi que c'est mieux à bala na yeke ndobo tabana trop jeune ole ya kokende na classe. Et c'était trop souffrant. Hein? Ce n'était pas facile. Moi so ya kende surtout ba oyo bakutanaka na mibali batanga te. Ba maman na biso c'était encore une grâce particulière. Abandi classe mwana muke na ba âge ba 11 ans 13 ans akutani na papa auti ko silisa 4 ans ya école normale ndenge batako benga à l'époque moto soki asali école normale ça veut dire katangi penza wana na tango ba belge ba papa na biso ezalaki soki asilisi classe na ba coupe na bango batako lata na ba chemise à pembe, ba coupé ya noir tina ba genou, ba chaussette à pembe, tina genou, au moins na ye ba kati yesu ki ba coiffé bien, ba chembe ya mbeya. Et nos mamans, malgré que ba kende ki pe classe, ba misusu pe ba kende ki na bango te, bango pe ba kota ki mabala, na enseignement wana, oyo lelo toko benga un enseignement erroné. Oye eza komema moto na objectif moko te ya malamu. Mezomema moto to pe mwasi na kotourne en rond. Nzoka nde biso basi lelo tozwi ngolu ya koloba maloba na nzambe biso moko pe totanga makomi na nzambe tozo comprendre ngo nzambe alobi nini. Po to comprendre ngo pe tosala oyo nzambe alingi biso tosala. Na kati ya conscience éveillée to pe mwa chazala na makaniso ye lamuka nalingaki naloba na lobi malgré que ba mama na biso pe na tour na bango baboti bana wana la majorité bazwaki kaka oyo bakutaki epa ba mama na biso to pe ba mama na bango mwa chaza malamu mpo na libala eza pe bayaya na biso misusu pe bakende mabala na ndenge ba mama na biso ya wana lelo nzambe azoloba na biso ne nous conforme pas au siècle présent même dans notre siècle ici na 21e siècle j'allais dire il y a des femmes qui ne savent ni lire ni écrire mama na ngai na 21e siècle yo yebi kotanga te oyebi kokoma te yoza oyo telemelaka moninga mwasi tango yokaka ye pa zoloba minoko ya bapaya minoko ya mindele so yoki moninga azoba français yoka yo lombo kuna na ba français milai nene yango wana bazobeta lisolo motu na tuni ndani yango wana kasi mwasi wana yo yebi Charlotte wana te oya ba français milai wana oh mama oyebi dans la vie il y a pas de retard. Ce que tu n'as pas pu faire hier, mais aujourd'hui c'est possible parce que tu es avec Jésus et Jésus est avec toi. Jésus est avec toi, c'est lui qui contrôle tes pas, c'est lui qui dirige tes pas. C'est question de prendre seulement une décision, yakolamuka na pongi. Oyo lali tango molai pour na kozwa conscience que je peux na âge na zanango même na 60 ans je peux. La première des choses de savoir la bonne volonté
La deuxième des choses, la bonne disponibilité. Yakotanga, yakoyekola. Même s'il faut recommencer par l'alphabet. Il y a des gens qui ne connaissent pas l'alphabet français, A, B, C, D. Il y a des femmes qui ne connaissent pas ça. Ton âge ne joue aucun rôle. Âge na yo, ezo joué na ngwe loko moko te ma sœur. Peut-être obimi victime à partir de la famille ou teli. Peut-être ba parents bazalaki na ba moyen ya kotindo na classe T. Peut-être ba parents bazalaki na situation ya malonga te. Yango na yo zali na yo esiko zali. Ozo même pas tant ya kosilisa école primaire. Peut-être okendeki na maternelle toyebi pété. Peut-être batindaki okaka na école primaire, obandile msou première année, deuxième année, papa pele mususu. Atiki mokili, tope mama tiki mokili, oyo papa akutani na ye, atie yo bakal, moye papa tindo na classe zate, totala kaka. Avant que cette parole soit vivante, avant que cette parole soit annoncée, basi ba papa na biso babala, oyo baboko la biso, ba maratre na biso, ebele na bango, bazako sepela na bana mibali na bango te. Malgré que papa zane na ba moyen, mais bana na ba bima victime, lokola ba ya bengi bango bana mbanda. Nzoka nde bazaki na bango bana mbanda te. Papa ya bana wana abali yo, abalaki ye, parce que aperdaki mwasi na ye. Tope mwasi wana, aperdre mobali na ye, abali mobali mosusu. E oya ye wana, akuti ye na bana. Bana souvent, na dieme ça entre guillemets, bana na babimaka ba victime. Moyen batindo classe zate. Ebele ya bano bazali, enfants de la rue, ba outi la majorité na ba biloko tozolo bela na poko lelo. Ce qui moi c'est la bokite à vivre qui yendi sans objectif. Maman mo Christ nazo yebiso na poko lelo na bolingwa Yesu Masia. Ko vivre qui yendi te. Et sengelo zala na ambition songolo. Dans une année d'ici le kotozana ne bandela mbula boy. Kota na bozindo na Yesu. Luka Yesu na yo dans sa profondeur. Luka oyeba Yesu azad capable ya nini. Et si ka yo rata, Yesu azad capable ya ko secourir yo pe kolongisa yo. Mama soki Yesu alongisi yoko, okoma mwasa mi mwe. Okobosana oye le kaki et comme na sima mokongo na yo. Tu n'auras même plus le temps d'en parler. Parce qu'on joue connaissance, on commis éveillé. Yangona na zolo ba maman, ne te limite pas seulement à être une épouse. Cela est bon, mais cela ne te suffit pas. Nena komana kotangisa bana na yo ABC. Ce qui yo moko mama oyebi alphabet, okobandela wapi. Okobandela wapi na kuenseigner bana na yo ba makambo yo élémentaire. Peut-être azo kende nanu na tobenga kangone na crèche. Azo nana bandi école balobaka nini école proprement oh là là molimo santo sungangai proprement dite te. Abadi nanu école proprement dite te aza nanu na ba makambo ya ebandeli ya kotika ye na crèche. Mais yo moko soki ozwi conscience mama. Omoni mwana le misusu akokisi ba 3 ans 4 ans ndenge bana mikolo baza trop éveillé. Banda kozwa droits. Banda kosomba mwa tableau ya mukie na ndako. Ovandisi mwana no simbi ye na loboko. Olakisi ndenge bakomaka A. Ekoyo kozwa yo ba jour po azana no mwana muke. Mais yo moko simbi na loboko olandeli otie 0 oye kotia mwasi ni wana oye bimaka po ekoma A. Lelo akoyeba te, lobi akoyeba te. Mais sima lobi sima ya lobi wana okomona mwana wana okamatile msukaye, okamati to papier, to ardoise, to mwa tableau ya mukie,
opesi ye akoma okomona mwana ye moko okuta bandi kokoma mais soki yo mama oza éveillé te nde nakolakiselo bana makambo wana mama oyo azali éveillé akozwa conscience ke ngai nakozala kaka limité nakozala mwasi ya libala te me nga mpe il faut nazala une femme productive société elobela mpe ngai soki bakotanga kombo moko ya mwasi moko na société batanga ezala ngai ezala yo mama une femme chrétienne en plus na kati na bonzambe que ça soit toi et que ça soit moi que ça soit nous que lisons la parole de Dieu qui avons Christ en nous. Oh, parce que nous ne sommes pas de n'importe qui. Ne nous limitons pas seulement à être épouse. Ne nous limitons pas seulement à être mère. Oh, alléluia. Être épouse et être mère, c'est une chose. Mais oyo tozoloba ya mwaso ya lamuki, ya mwaso ya zwi connaissance, ya vie, ndenge ezaleli, selon bonzambe, tope maloba na nzambe, akokende mosika, akozala na bambition. Lelo na ngai, nasukaki na premier CO, nasilisaki même pas cycle d'orientation. Mais maintenant, je peux continuer mes études. Maman, lelo ba formation eza ebele. Eza ebele, maman. Luka ozwa quelque chose. Luka osale loko moko. Batupe balobela yo baloba wow. À son âge ici, je vous ai déjà parlé de mon grand-père. Que moi j'ai vu avec mes propres yeux. Les Cambon nazo zonge lango lisuna poko lelo. Un grand-père. Papa nanga kuto asa kufaki. Mais grand-père nanga wana tikali. Tobenga kaye grand-père parce que azalaki mobali ya tata mwasi ya papa na biso. Vous imaginez ça? Mon grand-père, mobali ya tata mwasi ya papa. Parce que tata mwasi ya papa, ngana kobenga ye koko. Alors d'office, son mari était aussi koko pour nous ou bien pour moi. J'ai vu ses grands-pères aller à l'Inikin, s'il vous plaît. Bato bayebi Kinshasa bazo comprendre Inikin. Lui habitait la commune de Bumbu. L'Inikin ezakuna koleka tobenga nini? Koleka cité tobenga koleka Rigini. Likolo ya Rigini kuna. Koleka intendance kutu. À partir de l'intendance, là tu peux parler de l'Inikin. Dans la trajet wana, hein, le grand-père allait à l'université. Ce grand-père, à son époque, lorsqu'il était jeune, selon l'histoire, ndenge na yokaki, ba parents na koko beta histoire, et grand-père wana azalaki, yepa azalaki évolué, oya salaki na baberge, après études normales naye à cette époque-là. À cette époque-là, grand-père wana asimaki ba fonction ya minene. Alors là à Koli, je crois awana je sais que kadao kende na Inikin. Azalaki déjà dans les soixantaines d'années. A koko ta na Inikin, botu nanga luka ki faculté nini. Sciences économiques. Poazala économiste. Grand-père wana montait, descendait chaque jour. Il n'était pas logé, il allait le matin et il rentrait le soir. Comme il était déjà pensionné, dans une soixantaine d'années, à l'objet à zonga classe, à zonga inscription. Je vous dis des choses vraies que moi j'ai vécues. Et tout le monde l'a encouragé. N'était la mort, il allait avoir son diplôme de licence parce qu'il avait déjà étudié, il avait fait déjà 3 ou 4 ans dans Inikin. Ça veut dire que chaque année, il montait les échelons, les échelons, j'allais dire. Et il y a comme ça là que, abeli qui paye à mingite, à keinaye. Pourquoi pas toi, ma soeur? Pourquoi pas toi, ma fille?
De partout là où nous nous trouvons dans le monde. Maintenant que la femme est éveillée, la femme doit voir loin. Il doit avoir des ambitions. Pour qu'il puisse communiquer avec bana na ye. Bana na ye pe balanda lokola mama na bango. Ce n'est plus le temps d'attendre à faire ce qu'on peut faire aujourd'hui, demain. Non, non. Et ça, les soumous. Quand c'est la télé, quand sala lelo. Décision, yoko sala lelo. Pas yoko sala lelo. Quand c'est la sala ngo lobby te. Parce que lobby est à Nzambe. Sala ngo lelo, ma soeur. Sala ngo lelo. Fais le premier pas. Le deuxième, le Seigneur viendra le faire avec toi. Ne te limite pas kwa bakaka keza pasi, na okokate, na kendo bandela, na cycle d'orientation, place nga na suka, l'état na yekola français, ma soeur, yekola français, ma soeur, yekola l'anglais. Aujourd'hui, l'anglais, c'est une langue qui est parlée partout dans le monde. Batuba voyager kabakozala, d'accord nangai. Bato ba voyager quand même l'air to salaka correspondance. Ozo kende quelque part, mais beaucoup mena namboka songolo bokiti, ozela 1 heure, ozela 30 minutes, ozela autant d'heures pour ozo avion mususu, o continue o kende place ozo kende. Bisika nyonso ozo kende wana, bakoma kolobaka ka anglais. Pourquoi pas oye kolape anglais, yo mutozolo ba français. Qui sa connaissance anglaise et comme melo un plus na vie moi so yaza ya kolamuka akoki ko se limiter te aza moi so aza ka koze azo meka tika na meka na komeka wana mabolongo na so zo talela Nzambe na bomo ya kotika yote Nzambe kotika yote. Maintenant, quand on a les verset moko na Proverbe 27 na premier verset kaka elobinini. Ne te vante pas du lendemain car tu ne sais pas ce qu'un jour peut t'enfanter. Yeah. Maman, koloba kaka teke lobi na kosala. Tango zoze la lobby, mais lelo soko rate lelo, ozo yeba te, na mokolo moko ekoyiko botelo nini, combien de mapamboli? Dans un jour, nous avons 24 heures, n'est-ce pas? Et dans 24 heures, nous avons combien de secondes? Maman, yo moko calculer, oyeba, kozela kosala, oyo koki kosala lelo lobite. Parce que awa Proverbe 27 verset nango 1 et lobi na biso kozala kose vante te lobi nanga bokomona. Lobi nanga bokomona. Non, banda na komeka lelo parce que oya lelo oyebi te mapambo liboni ekobotela yo. Ma chef soki Congo pona ko sala bilanga matembele zalaka ndunda moko oyebimaka pamba yo oza na lopangu na yo oza na mwa jardin na yo liboso ya lopangu soko oza na bamboko ya 4 saisons mama nanga talaka à partir ya l'herbe malili ezosila neti sikoyo boye en principe ça c'est le dernier mois potoloba adieu hiver 2026. Ça, c'est le dernier mois, en principe. Si manango à partir il y a mois de mars, otozo bananangolo Nzambe dans quelques jours ici. Tokoti na printemps. Na printemps, en Europe, bato bazana ba pays occidentaux. Déjà na mois ya na période ya printemps, na 3 mois ya printemps, na mona déjà batu babandi ko balola mabele. Na mona kabaninga o bavandi na bakwe place oyo mutakoko balola mabele ko tia mwa bandunda na ye babanda ko sala mona période ya printemps. Ma chère, même soki omoni muto na muto aza na don na grâce na ye
ndenge nzambe apeseli ye. Soki omoni ke nga naza nanga makasi ya kotia ndunda na mabele koloba tokoma na juin lere mbula ebetaka makambo nazoloba nazoyebisa bino j'ai vu et j'ai vécu ça. Komona awa na pays occidentaux ndenge nini bandunda ezobima milelo bandeko bazoteka. Il y a des gens qui viennent même acheter mukala mobimba atie nango asukoli bien akati atie na basachet akongele yango pour toute l'année. Awa na poto na tango yo ozozela ke ewuta na Afrique. Na Afrique okoya nango combien de kilos, combien de sacs pour yo bomba na congélateur pour toute l'année. J'ai vu ici en Europe ndunda na biso ya bitekuteku kobima, namona ngai kobima, namona matembele kobima, bato bazolona awa. E bato bazoya kosomba ya muke te, mikala. Muto apesi commande, bombelanga mukala, bombelanga ma sœur. Soko oza mikala no ata 10. Ndunda awa na poto, c'est plus que de l'or. Conscience éveillée. Tozala na ambition. Awa soko perdre lelo, o perdre ce qui l'aime sur 1000 euros. Ce qui yo tient ndunda no na mabele lelo bandiko balusa na mois de mars na mois d'avril okeneti na mois bacoin esika batekaka ba place bazopesa bato ba place ya kosomba mpona kosala bilanga. Maman, tu peux trouver quelque chose oye koyi kwede yo durant toute l'année ata pona 6 mois 7 mois. Olio vanda kaka okangi maboko, avoir la conscience éveillée. Na biso batamangala tolobi boye. Liboke ya moninga basombela kango kwanga te. Tala bisika mitema mabe kote na mokili. Moninga loni ndunda na ye amoni pas. Pona printemps, ezalaka penza, printemps eza etete, eza moyi te. Moye kokozala, mokoyoka maboko ezozika na malili. Moninga sali sacrifice. Aka loni, biloko na ye répondre. Pe yo tche motema ke akabela yo. Soki akabeli yo mwandambu ya mokolo moko, lobi otindi lisusu mwana. Mama lobi soko tana mwanga inga itindela ye. Ma sœur. Etango moninga na koloba ke non nazana ngote. Kozala pe vrai. Peut-être a préféré ateka. Comme ça mbongo wana afutela bana ne minerval, mbongo wana asombela bana ne mwa lipapa ya été, asombela bana na ye mwa elamba ya été, et ça la peut moi bien. Mais tango alobi ke aza nango te, yo beti mabaku. Et pa na biso batamangala tolobi liboke ya moninga basombela kango kwanga te. Soki yo za na kwanga na maboko, zala éveillé pona koluka atanguba ya kolela kwanga wana. Zala éveillé pona koluka ta sardine ya kolela kwanga wana. Pona koluka ta naloba nini mwa eloko ya kolela kwanga wana. Koloba teke nazana kwanga na ngai na yoki mama mokristu azo tuta pondu. Yo wana bandiko tia misu na montre. Yo wana bandiko tia misu na montre. Lero koyoka solo apondu ebimi yo wana bandiko beta batu. Ndele yo monike ya koyako sala visite pa mama Kristo. Oui. Tokolia na biso toza bandeko. Biso ngana koleli na ngana Kinshasa. Na bota mi na Kinshasa. Na yebi ke soki ndeko ye epananga. Oyo nyonso kokutanga nango. Ateza likwiti. Na kotia na mesa to partager. C'est ça l'amour. Mais ndoka de tango nga na tche. Oyanga na tozalaki nazalaki nango. Na tche na mesa to le.
nzoka kwanga wana yo tikaki na ndaku otiaki motema ke tango kotelema ndeko nanga kotielanga mwa pondu luto ya pondu na sane nakende kolela kwanga wana. Me yo yebi te mama mokristo azalaki na liboke ya pondu azalaki nango ya basashe ndenge tozosombela awa ezalaki ya kantite ya ndenge nini kaka ye molambi moto ayebi. Soki mpo lobi mama nakomi kokende naza na mwa kwanga na ngai mwayo tielanga mwa luto ya pondu ezali komisa nasilisa nango journée. Soki mama pa atelemi atokeli yo oyo ozalaki nango na ndako kuna yo oza na papa oza na bana peut-être oza mpe na bandeko oyo oza kozwa soin na bango na kati ya ndako omoni teke kobetiso mabaku ozala kaka alambi pondu talo ya pesi ngai ayebi ke naza na mobali ayebi ke naza na bana ayebi ke nga moko oyo nde kosunga biso. Ma chère nalingi koyebisa yo makambo nazobana pokwa lelo ereveille mémoire na yo kotikala ya kolala te kotikala kidiba pe te na ntango ya malili boye ebele bazokata misala nalia nano nga nasali musala inane nalia nano mbongo oyo bakoki kopesa nga wana soki malili esili na ozonga na musala. Mama bambula ezokende mikolo ezokende mundele mpe soki asakati pension ayebi ke soki akopia yo 100 euro ekozala kaka 100 euro. Profite tango mino eza nanu makasi mama obuka mokuwa. Profite tango mino eza nanu makasi obuka mokuwa. Po tango mino ekolongwa yo na monoko okoma na mapa to pe tango mosusu okomika komela miliki. Ça veut dire que tango makasi eza nanu na nzoto tango konzo eza nanu mama na ngai na kati na bonzambe sala oyo koki kosala kokitisa maboko te kozela pe lobi te o te naza na bana na ngai nazozela bana na ngai lere baokola bakosalisa ngai. Mais les enfants auront aussi leur préoccupation. Mwana nini yango akokamata oya ye salaire ayaka kopesa yo mama e na tango mwana zokabela yo le peu o na ndenge ya kokeli ekobota toujours problème. Mama conscience na biso ezala éveillé lelo tozomona baboti ebele bakomi kaka mwana na ngai nakomi lokola mutu abota te. Oh ma sœur talela nzambe kotalela moto te moto ekoki kozala moninga ekoki kozala bana oboti ekokozala kulutu na yo ekokozala leki na yo ekozala cousin cousine biso bata bafamille ya élargie ya bamanche longue. Mama kotia elikia na yo na moto te metia elikia na nzambe tango nzambe azoloba maloba na ye ezala wi mpe amen. Eyeba kolendisa to mpe kotelemisa ndeko moko na pokwa lelo ekosala malamu mingi. Expression mosusu apart liboke ya moninga kosombela ngo kwanga te balobi moto azokabela yo mbisi alingi yo te. Wow eza mozindo moto azokabela yo mbisi alingi yo te malamu alakisa yo koloba ke kokabela. Soki moto ayeli yo mbisi lelo lelo nalie malangwa ba ewuti ya sika bayeli nga malangwa nga moko na bomi yango nga moko nde na bomi yango na lambi ya frais ya kokufa te bayeli nga malangwa ezopema nga moko na sali yango. Ma chère lelo bayeli yo malangwa lobi bayeli yo mboto lobi bayeli yo ngolo lobi bayeli yo soki lisusu mbisi nini
lobi bakoyela yo soki na bosani na bakombo mbisi yango moto azokabela mbisi alingi yo te malamu alakisa yo koloba ke kokabela koloba ça veut dire kopécher c'est pas donné à tout le monde à pécher mais c'est seulement une expression pour la kolakisa biso ke malamu alakisa yo ndenge nini ya koluka pour que ozala contente ndenge osepelaka ke bayeli yo mbisi eza na bomo yekufa te yo moko ozala responsable olie bakabelaka yo na maboko le mosu moko mibale ata bayeli yo 20 poissons. Tant que tu as 20 poissons, tu peux t'imaginer combien il y a tikali nango. Ça veut dire qu'il en a autant. Il en a de plus. Il y a mon ami qui a place à Kotia, à Yeko Kabela yo. Yangwana, tango mosusu, ye pa liaka na yangote. Asali yango, alobite kana ke no pesa ndeko nanga. Me yoko tia moteme pa na yete. Mokola ko yebiso ke lelo na teki. Parce que nazalaki na besoin ya kosombela mwana elamba ya malili loko mikolo malili ezali kokangele kanda te koyina yepe te monango keza normal. Il n'est pas obligé ya kokabela yo kopesa yo yangona na Kinshasa mboka na biso sikanga na uti balobi sopeka pesanga kabela nga soki sombela ngai sopeka yo bayebela yo na kombo ya sopeka eza nango malamu te mama en tant que femme chrétienne bato babengaka yo sopeka ça n'honore pas Jésus ça n'honore pas le maître yango na nzambe alingi tolobela makambo aboye conscience na biso elamuka. Encore une expression de chez nous ndenge moko na oyo akabeli yo mosuni mosusu akabelo mbisi po ya za pécheur aza lokola Pierre na biso ya Bible aza musala ne koloba mbisi yango na kabela ko mbisi eza pe na mosusu ya azali pécheur ye na mosusu pardon nalingaki naloba azali na ye comment dirais-je azali Abel azalaki nani azalaki berger azalaki kobokola bibwele azalaka na ye makasi na kobokola ngulu na kobokola elephant na kobokola banyama nyonso toliaka ngombe abokolaka bango okomona pe ndeko ya simbami aye kokabela yo musuni ya ngombe olie osepeli olie yo moko luka ndenge nini nalia lisusu musuni ya ngombe lobi ndenge nini nalia mosuni ya pakasa lobi ndenge nini nalia mosuni ya ngulu lobi yo tikali ovandi olobi te lokola ya bokolaka banyama lokola ya salaka na ferme lokola akoyela nga lisusu e soko omoni aye nango te ekomi problème ndeko wana aza motema mabe boyebi ke akabaka te nakamwaka nde namonake na eglize azosekisa bato nakamwake na eglize ndenge abinelaka nzambe nakamwaka na eglize ndenge apesaka batémoignage oh mama azobokola mpe mpo azala mesure ya komisombela mpe lipapa azala mpe mesure ya komifutela ndako soki aza locataire peut-être na ambition na ye nde tolobi ke tomona loin tomona venir na biso tomona venir ya bana totangisa bango classe topesa bango éducation malamu tolakisa bango nzela ya bonzambe pour que lobi bango mpe bazala bato ya malamu me ndeko wana kokoma mutu mabe eswanga ye koloba ma église mobimba ekoloba ma quartier mobimba ekokozala mpe ndeko no ya makila ndenge tozala koloba l'autre fois c'est ma sœur mon frère de sang kindoki mpe ekoti kaka bongo parce que motema mabe nde memaka misala molili ntango yo bandi kozwela moninga makanisi ya mabe
misala molili satana pa apusani ozomona te ndenge aza wana malamu yo tikala na ferme wana ozala responsable ya bibwele na ye wana yo nde comme ça obanda kolia misuni tous les jours omoni te ndenge eza wana pula ye wana basoso wana soki oelimine ye yo nde kotikala responsable ya pula ye obanda olia basoso tous les jours omoni bapigeon wana mama tango motema mabe ekoti déjà l'ennemi le diable celui qui rôde les serpents il est toujours tout autour de nous les enfants de Dieu cherchant qui dévorer na tango makanisi ya mabe ekoti jalousie ekoti ye azoya aye pene na yo azoyebisa omoni te soki okamatikaki eloko oyo oke kotiela ye ata sola pamba soki abendi yango ekomeme liwa ya mokuse comme ça yo kotikala responsable maman je parle des choses que je connais nayaka na bla te cette semaine nakutani na lisolo moko pour appuyer ce que nous venons de dire pe tosukisa na biso wana mpo na pokwa lelo nakutani na lisolo moko un papa aboti bana misato bana nyonso misato basi mama na bango akufi papa wana azalaki na bozwi mwasi akufi atikali na bana na ye maintenant parmi ces trois filles l'aîné asalaki classe ya malonga te deuxième classe ya malonga te la cadette celle qui était troisième de la famille ye nde akendaki classe ake mpe banzela milai atangi ko classe mayele azwi diplôme azwi mosala c'est alors papa lokola ayebaki kazani lisu na mwasi te akalikila alobi no oyo atangi malgré kaza cadette me namoni ke ye nde na associe na bozwi na nga na bénédiction na nga comme ça et continuer ye aza nanu mwana nga naza papa et cela fut fait papa akomi en contact makasi na mwana wana nzoka nde bayayane mibale ya basi wana bakoteli ye kundulupin bakoteli ye likopa la deuxième celle du milieu ayebisi kulutu ne ya liboso alobi na ye po kulutu wana abota te ya mibale nde abota troisième nana abalaki te nanu mpe abotaki te me ye mpe azalaki na bozwi na ye à part bozwi ya papa na bango la troisième était aussi bénite parce qu'elle avait son diplôme elle travaillait elle gagnait bien sa vie alors qu'est-ce qui s'était passé moyini ake kokotela oyo ya katikati oyo ya mwana mibale ayebisi alobi ozomona te ke leki na bino ye nde akomi kokonza bino parce que bino bokomi kozwela na maboko na ye et c'est elle maintenant qui est plus proche de votre père parce qu'elle elle a étudié bazosola na papa ndenge nini ya kosala ke bozwi ye mata tokwa ya faillite te totikala toujours na vie na biso ya bien ba oyo bamoni ke bango bazokabela bango eza mokie oyo ya mibale ayebisi kulutu ne ya liboso yaya tokamata eloko oyo eza poido soki kaka totieli ye na eloko akokufa comme ça biso tokotikala na bozwi bandeko na nga makambo nazoloba awa mwana bandeko wana mibale bakamati poison batieli leki na bango leki akufa atikala koyeba te nini yango eboma ye me bakulutu mibale bayebaki yaya ya liboso mpe olie de discernement azwaki ne discernement te andimi kaka makambo leki ayeki koyebisa ye imaginez maintenant la chose ntango esali bongo papa mpe akufi baye kose retrouve bango mibale mwana liboso na ya mibale ya liboso nalobaki bien abota te me oyo ya mibale abota
mwana na ya mobali akomi déjà d'un certain âge. Leki na bango wana kenda, bango batikala na bozwi. Me muto azeraka bozwi nani? La deuxième. Yaya pa zwaka, me na compte na ye, alaki mwana nkasi na ye, to neveu na ye, mwana ya leki ne ya mibale, ayebisi eke na kotindo na poto. Eloko mama na ye mobota tikala koyebisa ye te. E mama kulutu wana dosala ba démarche. A mama kulutu dosala ba démarche. C'est quoi ye kosala motema mabe? La deuxième. Oya yeki na likanisi yake baboma leki na bango. Mwana ntuka na bango. Asali liso la même chose. Abandi koyebisa mwana na ye. Oyebi teke yaya na ngana zaka na ndoki. Oyebi teke zaka na misala mabe. Yozo kangama na ye boye pona nini. Mwana mobali alela, mwana déjà ba 18 ans, 20 ans. Alobi mama, modele mama kuluto alinga kanga. Daye mama kuluto alobi kakotinda nga na poto. Bolingo mama kuluto azaka nango pona ngai. Modele mama kuluto azaka nango na modele azaka nango ndenga lingela ngai. Yo kende koyebisa ngaki mama kuluto aza mabe. Nakabona na mama leki. D'ailleurs, ayebisi mwana na ya lobi kamata poison kendo tiela ye mama kuluta kufa comme ça ngana tikala na bomengo nyonso na nazo lukango pona yo mwana na ngai. Mwana na mobali alela akeko luka mama kuluta. D'ailleurs mwana kimaki na ndako 2 jours bayebi place azate. Finalement mwana ye komona na asololi na mama kuluta na kobombelo te tala likambo eza boye. D'ailleurs mama lobi ke yo mto bomaki soki leki na bango ya mwasi mama leki. Mama kulutu alela. Tango baye kokutana na mama ya mwana wana leki ya mama kulutu. Leki ya mama kulutu alobi tala ndoko elele. Mama kulutu nda yoko bana présence mwana lobi yo mto sala ki bo oyebi teke yo mto bomaki soki na yebaki ke leki na nga wana nda zalaki bien. Na lingana sala likamwana otinda kingana sala te. Mwana situki mama yondo boma mama leki. Bandeko. Nazolo ba makambo oyo pona kwa apuye oyo to uti oloba. Mokileza ya kobeba. Mokileza ya koyinda. Nzamba lobi, vous vivez dans ce monde, mais vous n'appartenez pas au monde. Que cela nous enseigne bandeko nangai. Nzamba lobi tozala éveillé. Nzamba lobi tola muka na pongi, mwasi alali mingi, mwasi alamuka. Soki mwasi alamuki na pongi, mwasi akomona clair pe situation ya vie ya mwasi moko ekobongwama pona lokumu na Nzambe. Dieu ne nous parle pas en vain. Dieu ne nous parle pas en vain. Il nous parle en tant que ses bien-aimés, en tant que ses enfants, en tant que ses élus, pour que toyeba komona elengi ya kozala bana na Nzambe, tope bato na Nzambe. C'est à nous de nous décider dès maintenant. Si maya yoko yoka émission oyo, quelle est ta décision? Quelle est ta détermination? Ne reste pas la même femme, ni la même personne. Mais molimo santu asimbelanga mwasi moko. A continuer na kolobela mwasi moko. A sosoliselanga mwasi moko. Pensez ya Nzambe, pe bolingo ya Nzambe sur la femme. Ainsi, la femme trouvera la gloire de Dieu s'inonder dans sa vie et gloire nyonso tokoyeba kozongi sango epai na Nzambe. Conscience éveillée. Gloire au Seigneur et nous disons très fort, gloire au Seigneur.